Zoli kopesa mbote na bandeko basi mibali. Coucou. Coucou, oyo balingi kolanda biso na tango oyo. Zala attentif et pe chapenda litoi poko ako bénéficier na mwa maloba oyo Nzambe atie ekati na biso pona oko ako bénéficier nango na bomoi na yo ou bien na libala na yo ou bien na vie ya bana na yo. Zala attentif et landa biso penda na bokebi nyonso. Nzambe afongola yo penda boyebi po oyeba na ko comprendre biso penda na sens penda ya malamu. Yango totiki etango epai ya Papa Marai oyo ye abongisami penda pona yango. Tozali wana biso mibale. Nzambe apambola yo oyo lingi kolanda biso na tango oyo. Oui, coucou, vraiment, ezali esengo mingi ya komona yo ozali disponible kolanda biso susu na poka oyo comme d'habitude. Tozali disponible pona yo na tina koyeba ko partager quelque chose on Nzambe atsekati mitema na biso. Oyo ezali afin que si ce n'est que pour ko soutenir yo ndenge lo Nzambe lumina biso ete soutenez-vous les uns et les autres en Christ Jésus. Et pourquoi pas les musuto tozali ko lekisa tango mingi na oyo ezali mokili oyo à la place ya kolekisa tango pe ya koyoba ya à la place ya ko bénéficier tango ya koyeba koyekola wapi oyo Nzambe alingi pona yo na ngai. Yango te elimino sujet mo kitoko oyo kozala ete et kozala lipamboli pona yo, lipamboli pona libota na yo et puis lipamboli pona société tozali. Kolo apambola biso bongama zala pre na tina koyamba yango soki olandi yango tango oyebi ke sungi yo et kozala malamu mingi oyo ape ko partager yango po bandeko mosusu po ete bandeko mosusu balanda yango po bango bayeba kosungama pona yango. Yango tosali yango expressement vraiment na monoko ya mboka pour moto nyonso pe ayeba comprendre yango très bien pour ça Nzambe ezali nini na likambo oyo babengi ya sujet oyo. Alors voilà, na mokolo lelo tolingaki tolobela na sujet moko ezali eyebani malamu libala kati na Yesu. Amen. Tango toli koloba pona libala kati na Christ ezali koloba ete ezali na ba principe moko songolo oyo esengeli pe ezala maintenir kati na yango. Est-ce que ezali bongo te mama? Ezali penda ndenge wana papa. Pote tokomona soki tozongi na ebandeli na mokanda ya Genèse kuna ezali koloba na biso ete libala euti epai na Nzambe. Yango kuna balobi na biso ke mobali akotika baboti na ye, mwasi pe akotika baboti na ye, bango mibale bakosangana bakokoma eloko moko. Donc libala euti epai ya batata te, libala euti epai ya bakoko na biso te, libala euti epai ya bakonzi ya mboka te, mais libala euti epai ya Nzambe. Yango Bible ezali ko confirmer biso yango ke mwasi akotika baboti na ye, mobali akotika baboti na ye, balobi bango mibale, balobi misatu te. Bache mama na kati te, bache noko na kati te tata mwasi. Balobi bango mibale banani. Donc Papa Marai na ngai, donc toko sanga na biso mibale, tokomi mutu moko. Amen. Vraiment ezali eloko moko mutu ya ndeko na ngai, peut-être toko confirmer yango mokanda Genèse chapitre 2 et verset 24 na version oyo ngai balobi boye. Alléluia. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et ils deviendront une seule chair. Alléluia. Amen. Bazali koloba na biso ke yango wana mobali akoyeba kotika baboti na ye lolenge moko be kote mwasi akoyeba kotika baboti na ye po ete aya kosangana na mobali na ye afeke bakoma moto moko. Donc ezali principe moko ndenge mama utoloba ezali principe moko divine et libala ezali principe moko te parce que c'est la mode o pona muninga muso balaki yango ngape na kobala o pona donc eza système moko établi yango na photo sala yango kaka non mais eza principe moko ya divinité ya Nzambe do Nzambe pe moto salaki yango alingaki yango esala mena ka lolenge wana. C'est pour cela ezali pe Nzambe kaka ndimo tali kopesa ba capacité yango pe harmonie yango pe yeka mutali kopesa pe kimia yango kati na libala yepe mutali ko bénir yango. Donc ezali mutu emi te ba principe OK libala ezali principe mo vraiment euti pa ya Nzambe. Or que loko nyonso soki ezali na fondement nango
na fondement non pas euti donc ezali pe na ba principe na on peut quoi kuna pe e pa yango euti amen donc ba moi ba principe vraiment de ba ko partager na mo ko na lelo na to linga to sala na mo ko mboko vraiment pour été et faciliter tâche na yo oyo ezali le busuna nzela libala obe yo oyo ezali kati na libala ozokuta malebo sur ba difficulté quoi que ce soit et na suka pe to ko pesa susta et kozala malamu mingi soko ozala permissible okoki ko pe ko poser sur la question à un jour à l'autre to ko répondre sur la question yango eza bongo te mama ezali ndenge wana nzambe asunga biso na mwa moke oyo tolingi kopartage na ntango oyo vraiment oyo bakobénéficie yo oyo ozwi ngolu ya kolanda biso video oyo ekokota na ndako na yo vraiment pesa ata landa yango epe koyeba kopartage yango mpe na baninga mosusu pourquoi pas bango mpe babénéficie na yango yango ezali mpenza malamu mingi kolanda babiloko ya boye parce que toali komona ndenge nini diable azali kotake mabala ndenge nini diable azali kodomine na mabala mais lelo nzambe azali kotia maloba na ye ekati na basali na nzambe mpona bayeba kozongisa lisusu harmonie wana ekati na mabala na biso. Alléluia. Et voilà, c'est ça le principe libéral. Tant que le principe, c'est un fondement nango. Et fondement nango, c'est qu'il toujours le Seigneur Jésus-Christ comme le chef suprême. Il y a bon moyen yonangai. Le lenge moko na pona ko kende mo musika na ebe ko sala mo petite illustration pour répondre yango de façon ya ko yeba ko kabula yango pe ko yeba ko expliquer yango moi bien fonctionnement ya libala et sengeli ezala ndenge nini. Na yango na be ko zwa une image il y a exemple comme une voiture. Une voiture, il y a un objectif à voiture, il y a un déplacement. Quand on parle de cette voiture, donc, il y a la Mercedes, il y a la Peugeot, il y a la Toyota Starlet, il y a la Fiat. Donc, catégorie, c'est tout, il y a des choses qui sont chères, d'autres qui sont moins chères, mais l'objectif, c'est un déplacement. Dès que on peut dire, l'objectif, c'est de vivre gloire selon Nzambe Nzambe. Yangwana ezali cible pe lemso dans la cible diable avisa quand mingi parce que yebi ke ezali na secret moko ezako na kati ezali na ba principe o ezali na kati o Nzambe mo établir pour yango comme diable azali toujours ennemi ya Nzambe alinga toujours ko combattre ko confronter oyo kaka dio ezali ya Nzambe alinga ko ayebi ko établir yangwana pesa ki na lobaki ete tozwa na pesi ndakisa oyo ko lotira ko lobake ya une voiture. Mais avant de détailler, il y a un point mike na linga soso to kotanga na mukanda Ephésiens 5 maman ozo lo bela libala ba to tanga na kuna Yesu Kristo azona acception ndenge ni libala singileza lila obi apôtre Paul na série inspiration zwa ki pa Yesu Masia ayekola ke loko nini alobini ni kuna na mukanda wana tikaite to kota na mo profondeur à comprendre moi muke secret libala obi moi muke o ezali comme fonctionnement libala ou principe pe fondement o esengeli ezala bati kuna na kati ya libala yango nito kotala mukanda Ephésiens chapitre 5 verset 22 tina 33 mama kotanga ngona lingala bonga sino kotanga ngona français totangi basi batosaka mibali na bino ndenge botosaka nkolo mpamba te Kristo azali mutu Eklesa nde nzoto na ye moto azali mobikisi na yango se bongo wana pe mobali azali mokonzi ya mwasi na ye boye basi basengeli kotosa mibali na bango na makambo nyonso ndenge Eklesa etosaka Kristo bino mibali bolingaka basi na bino ndenge Kristo alingaki Eklesa pe apesaki bomoi na ye mpona yango asukoli Eklesa na mai ya baptisme pe na maloba ya Nzambe mpo yango ekoma bosantu ekoma na miso na ye lokola mwasi ya lokumu mpe ya kitoko oyo azangi makwanza nto nzela alingi Eklesa ezala ya bosantu mpenza
mpe ezala na mabe ata moko te. Ndenge wana mobali mpe balingaka basi na bango lokola nzoto na bango moko. Mobali oyo alingaka mwasi na ye azali komilinga ye moko. Ata moto moko te amiyinaka. Kasi bato nyonso balesaka nzoto mpe babatelaka yango. Christ asalaka ndenge moko mpe na eklezia. Mpamba te tozali biteni ya nzoto na ye. Amen. Ok. Tatina. Le 33. Ekomama boye, yango wana mobali atikaka tata na ye na mama na ye, mpe asanganaka na mwasi na ye. Boye bango mibale bakomaka se moto moko. Maloba oyo ebomba sekele moko ya monene. Nalobi yango mpona Christ mpe eklezia. Kasi ezali mpe mpona bino. Mobali nyonso na kati na bino alinga mwasi na ye ndenge ye moko amilingaka. Mpe mwasi nyonso atosa mobali na ye. Amen. Amen. Nakanisi lecture na biso ezali mwa mulai, mais ezali te lima na makambo moko mutu ete yokoli kuna. Nazali komona nga napesi illustration na tina koloba ete nazwi illustration ya voiture. Donc objectif ya voiture ezali nini ke esala transport, esala déplacement mpona olonga na esika songolo mpona kokende esika songolo. Mais namoni ntango nazali kotanga siko awa bazo ko expliquer biso susu au profondeur lisusu, et puis Paul akomi na point moko na verset mususu totanga lobi ete ke kuna nzoka nde ezali na mabombami oyo ezali kuna na kati, ezali na secret oyo ezali kuna na kati. Et secret yango ezali nini? Yango na komeka korepeta mosu na langue français po totala awa balobili yango lolenge nini. Na français awa balobi bona version oyo nga nazali nango balobi na de verset kobanda na verset 22 balobi boye: Femmes, soient soumises à vos maris comme au Seigneur, car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps et dont il est le sauveur. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent être soumises à leur mari en toutes choses. Balobi ke bazo bandirango eloko mona moni un peu étrange, bazo bandira pa ya mwasi. Balobi ete mwasi esengeli azala soumise epai ya mobali ndenge lingomba azali kozala soumise epai ya Christ. Alléluia. Et donc lingomba ntango balobi lingomba azala soumise epai ya Christ, nayebi te mama koko detaille mwa moke image ni lingomba ndenge ni lingomba ekozala soumis epai ya Christ. Tokoki kolobela ngo ndenge nini. Donc ntango Bible ezoba na biso ke mwasi azala na botosi epai ya mobali na ye, donc ezali image ndenge ya église ndenge tokuti koyoka awa. Donc église esengeli ezala na soumission epai na Christ. Donc totosa Christ pe tosala oyo ya lingi kati na biso. Kotosa Christ donc elingi kolakisa otambola ndenge ye alingeli, kotambola ndenge ye azali pe kolinga kosala oyo ezali volonté na ye. Amen. Parce que okoki kondima ondimi me ozo kosala te oyo ye alingi yo osala. Donc wana ezali botosi te. Donc muto oyo atosi donc akosala obi akotambola ndenge kolo na ye asalelaka pe kolo na ye ndenge atambolaka. Yango posa ya Nzambe ezali kati na église. Donc babi église esengeli ezala na soumission epai ya Christ. Donc tokomona kuna Christ po alonga, Christ po a régner, Christ po akende tina ekulusu, donc andimaki pe atosaki, asoke na kotosa kaka te mais asalaki oyo ezalaki volonté ya papa na ye. Amen. Yango alongaki tina ekulusu. Yango pe posa wana ezali ya Nzambe ke église esala oyo ezali volonté ya Nzambe.
parce que lelo tozali komona baeglise ebele tobandaki na succès mais suka nango tokomi na kodinda epo na nini tozali kosala te ozali volonté ya nzambe etango tozali kosala volonté ya nzambe te na ntango wana tozali kodinda tozali kosala oyo ezali baposa na biso yango tosala oyo ezali volonté ya nzambe tosala tozala na ekuti na ye mpe tosala oyo alingeli biso tosala mpona tolonga ndenge ye alongaki tozali komona yango lelo na bavie chrétien na biso tozali kodinda se kodinda epase tozali kokokisa te oyo ezali volonté ya Christ kati na biso. Amen. Donc si j'ai compris en bref Torbanini, donc soumission ezali maloba kaka te, soumission ezali pensée kaka te, mais soumission esengeli ke na kati en œuvre. Ya on va lui OK, église Jésus azali comme chef ya église et pour appeler image ya OK ndenge pe mobali azali comme chef na kati ya foyer. Mais on va lui était comme azali chef na kati ya foyer, yango esengeli ke mobali mwasi esengeli atosa mobali ndenge église oyo ezali comme femme etosaka Christ oyo azali comme mobali. Donc ça veut dire que soki ozali kosala na pas ya un patron moko songolo quoi que ce soit pour kolakisa signe respect na yo devant lui, pour kolakisa signe soumission na yo devant lui, et donc alibozo ezali neza nini do ondima kosala wapi oyo azali kotuna ekosenga yo eza tout simplement yango wapi mama auto ko expliquer biso lesika o gloire à Dieu mama vraiment oza penza na parfaitement raison na oyo so mutu ko biso lesika oyo ezali motu ya mingi ndeko na to sosola yango awa bandike femme soit soumise à ton mari na moni yango awa na moni no mituni na bike pour nini ay bandika mbala moko femme re bandira na mobali mais zo bandira pa mwasi. Alors peut-être que ya sima pour ko yeba ko soso na sika ya mala mais elo mutu ezali ke balobi ke mwasi nzoka nde esengela tosa mobali na ye. Après le verset là ndi balobi ete ndenge moko parce que mobali na ye nzoka nde azali mutu ya azali mutu comme ndenge Kristo azali mutu ya lingomba. Alléluia. Amen. Dans verset 24 et 23 il dit Marie, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'église et c'est lui et s'est livré lui-même pour elle, afin de les sanctifier par les paroles après savoir purifié par le baptême d'eau, afin de faire paraître devant lui cette église glorieuse sans tache, ni ride, ni rien de semblable, mais saine et irrépréhensible. Verset 28, c'est ainsi que les maris doivent aimer leurs femmes comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même, car jamais personne n'a haï sa propre chair, mais il la nourrit et en prend soin, comme Christ le fait pour l'Église. Verset 30, parce que nous sommes membres de son corps, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, il s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Alléluia. C'est mystère. Ce mystère est grand. Je le dis cela par rapport à Christ et à l'Église. Du reste, que chacun de vous aime sa femme comme lui-même et que la femme respecte son mari. Alléluia. Namoni ezali moko abelema moko ezali pe susule mususu et antetaka bandeko na biso mibali et antetaka sexe maxillaire de façon que bato mona ke et parce que tant bazolo ba awake parce que homme azali chef bato mingi ba confondaka na mona homme azali chef pardon chef kati na ndako ndenge Christ azali chef église. Mais na kumbisi nzambe awa bazoko expliquer Christ azali chef église et puis basuki kaka na chef na ye ya église mais balakisi ke quel est le sacrifice oya salaki pour l'église yango, quel est le sacrifice oya salaki pour que l'église yango et sala nini pour l'église et garder Bible nous dit a salaki tout et la tina kusani ya ko purifier yango ya ko sanctifier yango pour na nini a garder yango na état parfait oyo kozalaki ezala na nudité ezala pena na ezala na nudité ezala na iroko moko na ride na ezala na tâche moko te ride. Ça veut dire que Jésus a salaki nyonso a se sacrifiaki pour l'église. Jésus a se sacrifiaki pour na yo na ngai. Yangona
ezali ba principe pe ba secret o ezali ko faire ko stimuler o ezali comme bolingo envers o ezali comme chef. Donc c'est pour dire à quelqu'un na yo o ezali ko yo ngande ko ngai yo ndeko mobali. Donc balobi te ke mobali azali supérieur na niveau likolo et mwasi azala na niveau ya C. Donc awa so totai même na principe ya Bible et je l'ai vu sur le canal Genèse pas tout temps qui pas de outil so to lobi to comprendre bien tango nzambe asalaki Adam maman a posé question tango Adam asalamaki Eva azalaki na mite nzambe azwaki mukuwa oyo asalelaki Eva azwa ko na partie sikani azulaki yango na mopanzi. OK. Sikoyo mopanzi so totelemisi mutu atelemi fixe boy. Mopanzi ezali likolo, be mopanzi ezali na se, be ezali wapi? Mopanzi ezali na katikati a. Gloire à Dieu. Motuna nanga ezali nini? Elingo lakisa nini? Donc principe yango déjà nzambe tanga asali Adam na Eva asalaki nini? Azwaki Adam alali ni Bible ezali koloba. Adam akolala pongi moko profond et simana kati na pongi wana nzambe akolongola mopanzi na ye na nzela mopanzi na basalaki Eve. C'est pour te dire ndeko nanga yo ozali kolanda ngai. C'est pour te dire yo oyo ozali komona ke nzambe alobaki yo ozali chef. O comprendre eloko moko soki nzambe alongolaka Eve na mutute elingi koloba na pièce moko ya mutute elingi koloba ke alingaki te azala likolo na yo. Soki ba longolaki ye na sala beleke na se ya lokolo te elingi koloba ke alingaki te yo pe komise comme nyatelo. Mais à l'ongolake na katikati na yo pour que monde s'équilibre. Comment s'équilibre? Il faut équilibrer entre yo na ye. Raison pour laquelle tout le monde OK, Christ azolo banini ke azali chef ya lingomba, mais na ki chef ya lingomba ayeba ko se sacrifier pour na nini ke pour na ke lingomba ezala sans tache et ride. Donc Christ asalaki tout pour le lingomba na ezala sans tache et ride. Donc Christ asalaki tout a tiaki équilibre wana pour vous faciliter voir même mes tâches à moi pour les soumettre mieux pour nous aller soumis na ye ndenge moko yango na bazo benga on a nyoso ke Dieu étant aimé le monde qu'il a envoyé son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point. Donc Dieu étant aimé, donc nzambe pe asali la principe là d'abord et alinga ki na mukili yango yango abalobi ke donc famille azali na possibilité ko yeba ko linga oyeba ko za la soumis mais eloko mutu sengena yo mobile il faut la kisaye molingo yango. Alléluia. Amen. Donc mobali et pesameli yo on l'accès bolingo parce que tango yo ko l'accès bolingo wana bolingo yo ko l'accès dimension bolingo yo ko l'accès yango zo facilité ye po ya koma na capacité wana ya kozala soumis na o ezali kati na yo. Donc c'est ça tout simplement et donc on a ko l'accès na ko lobala sur base o ezali ke équilibre o nzamba salaki voir même matière o voir même la leçon o. Donc ça veut dire que c'est pour te dire maman, c'est pour te dire papa yo ozali na kati moto o benga miete ozali na kati ya libala ozali ko vivre libala na yo na lina stimuler yo ete awa mabomba mi balobi na biso lesika OK femme soit soumise à ton mari, femme soit soumise à ton mari et mari aime ta femme. Mara mingi tanto tega makambo so femme soit soumise à ton mari to mona baba papa mingi ba pai ba kozala haleluya amen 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 et puis to mona déjà peut to yoka déjà ezali mokole mususu ya ba sujet o ko tsaka discussion ka ba foyer na biso et parce que yo ozali ko se soumettre pas na ngaité il y a effectivement parce que mon bala linga ba to ça y est c'est tout à fait normal parce que mon bala salamane wana ke azali comme supérieur dinga ba lobi yango to changer pe yango te mais avant aux ala supérieur to mkanisi il faut te comprendre loko mo ezali nesika o ba lobi ke qui supériorité d'ailleurs il faut ça en comparaison comme Christ. Amen. Ce qu'on kanisa na no Christ envers lingomba na ye atreta lingomba na ndenge nini alingira lingomba na ndenge nini yango loko mutu ezali wana eza bongo te mama donc ça veut dire que soki ngai na lakisi bolingo na ngai pa na yo soki ngai na ndimi kosala nyonso pa na yo et ko faciliter yo afin que yo dinganga n'est-ce pas amen et ko faciliter yo plutôt afin que yo po yeba ko tosanga n'est-ce pas ko kisawo nyonso zali ba posana amen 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 ça na automatiquement parce que tango yo zo ko pesa ngai et nga pe na zali ko pesa amen yango ezali penda bongo siko da eloko mingi esala makana biso na tango andelo ndengo uti na koloba na yo
etango mateya oyo ebimaka na baeglise etango bazoli koloba ke mwasi atosa mobali na ye ekote na papa basepelaka makasi parce que bango verset na chapitre verset mingi biso papa oyo babetelaka se te kaka oyo balobi ke mwasi femme soyez soumise à ton mari et verset oyo yango tomonaka bapapa babetelaka se te mingi nzoka eloko bali kobosana ntango tokoki kosuka kaka na 22 wana te me foto okita na se swiki nango mpo na se mama likambo pende evandi na se papa mpo omoi na se wana ntango balobi ke ngai natosa yo balobi yo mpe linga ngai ndenge krist alingaki eglize krist alingaki kaka eglize te papa asukaki kaka na kolinga te c'est ça eloko bapapa babosanaka bazwaka verse wana ndambo balobi Christ alingaki église voir kutu andimi kokufela yango wow siko mutuna nanga na tuna katango na yoka ba papa bakanga amen est-ce que papa na tuna na so bokoma na ba niveau wana c'est bokoma kolinga biso ba mama okufela biso tokomona eza langage moko ezali wana kokufa na bazolo ba wana balobi te ke bazo papa marai bakende kobake na kwa donc eza langage moko elobami wana po o comprendre yango faut kota penda na profondeur po sosola yango donc il y a ça qui est donc kufela ye ça veut dire que comme il pèse vraiment que comme ça vraiment que aux alliés prêt pour que ça la wapi oyo moto yango wana oya bengami mwasi na yo donc kolinga ye na façon moko de façon ezali ke ondimi ko se sacrifier pour la cause na ye ndenge pe to ko mona pete même na mukiri o balobi yango na ba proverbe musu balobi par exemple balobi ke na munoko mboko na biso po biso ba Congo to ba kelo moto ba ke soko lingi safa kotela oko signer oko evoir na étape mais ça veut dire que safa kotela lem se tombaka eza na étape moko étape ngo za fragile mais muto aza na posa safona akokoma na niveau que koma lingi yango akotsaile biso nzoto ne ange pour la safona suka na le se koma ape azui safombe akwe pe na étape yango donc ce niveau là ya montre que comment dimension ni oyo bazo la biso ke nzoka nde esengeli biso linga ba femme na biso esengeli biso to linga bino ndenge Christ mais faut la biso ndenge Christ linga ki donc ezali amour moko te ke ba la biso ngo ndenge mokile zo kotindela biso ndenge société zo la biso parce que na mokili oyo amour ezali détaillé na ndenge mosusu biso totangi na Bible amour parfait ezali amour sans retour mais na mokili oyo balobi ke amour eza réciproque soki yo pesi nga pe na pesi soki yo pesi nga ite na kopesa na pe yo te donc ezali ba façon de interprétation ndenge na ndenge mais interpréter malunga ezali nini interprétation malamu ezali nini kolanda ndenge ni Bible zo ba biso ba la biso Jésus Christ alobi ke ye akufaki mpona lingomba yango asalaki tu mpona lingomba yango asalaki tu atiaki nzoto ne ange asalaki tu andima okende te ne kuruse akufi mpona kaka nini lingomba yango lingomba yango ezala nini afeke egarde lingomba egarde forme moko kitoko yango alobi ezala sans tache ni ride na monoko mboka na biso alobi ete ezala na makwanza te mpe makodi te de banzelo esala makwana banzete banduta donc ezala na banduta te na banzita te donc est-ce que vous comprenez quelle est la dimension oyo nzambe asalaki ke mpona ke yo mpona ke nga na yo tobengama comme corps de Christ mpona ke yo na ngai tobengama comme bana na nzambe quel est le niveau quelle est la profondeur pe passe nini o Christ ndime komona nyonso asalaki nini mpona nini ke ezala na banzita te ezala na banduta te ezala na makwanza te est-ce que siko yo mobali oyo lingi ozala chef oyo ndima yango oza chef oyo ozalaka chef oyo olobelaka mingi mpona ke chef est-ce que osalaka yango ke mpona mwasi na yo azala na banduta te azala na banzita te azala na makwanza te est-ce que okoma déjà na niveau wana c'est là eloko eza esengeli kocomprendre très bien awa yango mpa bazoloba na biso ke nzoka nde esengeli tolinga basi na biso ndenge Christ alingaka l'église papa oyebi eloko moko eyebi ngai le temps ozoniata point wana ya banduta oyebi eloko moko soso uti koloba ke na mnoka mpoka na biso batikana na lobango na kikongo balobi bwe na bao bayokaka kikongo te na koloba ngo suna lingala anazola tsafu bua elutaki amen donc soki olingi tsafu ozomona nzete ya tsafu ozomona ngo yangwana oza na poso lia tsafu melo yokolo oza na posa nango osala nini okomata
donc atako te tape yango ezali ya kokonda ndenge na okondima okwea na yango mpona nini olingi olia chafu. Donc lokola yo lingaka mwasi na yo okopesa ye bolingo wana penda oyo Christ alakisaki akomi na niveau akufela église. Bongo ntango papa ozo banduta wana oyebi lelo yango tozomona pe me biso bamama etango na ndako kimi ezali te amour wana penza papa azokolakisa yango te epai ya mama. Oyebi eloko nini esalamaka na biso bamama meme beauté ya mwasi emonanaka biso te. Mpona nini mama azolala pongi bien te yoko mwana mwasi mosusu aza na ye kitoko me kitoko ne ezosila kaka se kosila epona nini eloko oyo azozela pa ya mobali amour wana oyo tozomona Christ alakisaki na église yango mobali azolakisa te pa ya mwasi mais azowela kaka chef azowela azala kaka chef tolo ke ngana za chef sora lobi sala boy sora lobi boy sora zongi boy mais azobosa na ko remplir la tâche na yo nzambe o Yesu alobi na biso yangwana et pas il problème ezali yangwana yango lelo zomona mingi mwasi po eyobi seke ezali ni mwasi soka za lenzi te na ndako papa tango azokolala pongi te ata tie poudre ndenge nini papa esimba te epona nini elongi na ye elalaki pongi te yango zomona biso bamama esengaka penda kimia papa tanga zoko tshelo à l'aise oza na kimia ozona na pongi ya kimia donc mabundi na yo ezoya sembe ezokoma neti mutu asokolaka na mili kitongo mili poko amen na bongo ntango mama azotya poudre ezokomona penda atie poudre evandi ezopenda place nango parce que ezomona papa azokose sacrifie penda kopesa ye amour wana donc andimi penda akwena na ndapi na ye wana. Hallelujah. Na bonga ngozomona pe mama eza biloko mosusu yo kosenga ngo te papa ntango yo ozoko tya mama penza à l'aise ngomona mama meme ntango abimi na ye ayebi ke papa azosala mbula alobi mama kosala tout akoluka oyo nyonso esengeli kosala mpona mobali nasala mobali na ye surprise yango mpo ozomona biloko mosusu papa ozomona basi ebele na mosusu bakoka kosala mibali na bango basurprise te oyebi mpona nini azomona mobali yango akosala surprise asali mbula nga kutu donc akipaka ngai te amour na ndako eza te atiaka ngai alaise te soko ngai na kosala surprise mpona nini nakilosombile kado mpona nini yango tozomona awa Christ azoloba ke nzambe azoloba awa balobi ke Yesu nzambe alingaki mokili yango atindaki mwana na ye ayaki kokufela biso ape yango tozoloba ke Christ alingaki église alingaki yango andimi ti akufa pona yango amen siko yo papa ozolanda biso gloire à Dieu ni tiana nous na verset ouest lingaka mwasi na yo tika tozonga susu mwa moke na exemple na pesa ki ya liboso na viteki koloba ete nazwaki image comme illustration sur la voiture na yebi ko détailler voiture en 3 parties donc oyeba kolobela sur voiture toyebi yango voiture ezali composé na châssis et puis voiture ezali composé na moteur et puis voiture esengaka carburant soki tokoki kolobela sur oyo babengi comme châssis ndenge koloba nini châssis ezali tout simplement comme ba capacité naturelle donc châssis ezali lokola ete nde tokomona voiture ekozala eloko lokola Mercedes eloko ekozala neti Jaguar nyonso tomona eza bakamino moko kitoko eza mpe chic eza na nyonso ekokisami bamoyen nyonso quoi que ce soit mais eza na biloko moko eza eloko moko eza très important soki na yango même eza kobrile ndenge nini soki moteur eza na panne importance ya voiture eza na sens yango tomona kango le mosusu nde tokutaki koloba objectif ya voiture ezali nini eza na transport objectif ezali nini eza mpona déplacement mais tomonaka yango le mosusu omona bazwa yango na Bruxelles bamemi yango bakotika yango na garage na Anvers pourquoi bazosala bongo parce que ekufi donc parce que moteur ezofonctionne te mais soki moteur ezofonctionne nango quoi que ce soit ezofonctionne bien bamakambo nango ezofonctionne bien donc yango nde moto kofaire transporter bato enoke bato batransporter yango alléluia donc c'est pour dire que dans la carte de la voiture eza na châssis oyo eza capital oyo esengeli ke wapi pa esengeli ezali ke makambo nyonso evendre donc voiture eza na posa châssis wana et puis voiture na kati na châssis wana donc yango ezokolakisa beauté nango nyonso ndenge esengeli mais moteur ifo ezala malamu et moteur nde likoloba nini moteur ezali sikoyo nde barelation mutuelle quelle est la relation mutu oyo esengeli ezala nango donc soki na kati na voiture oyo ezali ke comme moyen ya voiture ezali déplacement et
moteur nango ezali na défaut moko monene de quoi que ce soit donc olingo linga te voiture wana ndelo toloba ekotambolaka jamais kuto contraire kosenga bamema yango moteur lingo loba ke ezali ba relation entre les membres entre yo na mwasi na yo relation ya yo na mwasi na yo ezotambola ndenge nini ndenge nini bozali kovivre mwasi na mobali donc eza motu ya mingi ke relation ya yo na mwasi na mobali toujours ezala intact parce que c'est là eloko ezoko déterminer niveau ya bolingo na bino donc relation wana esengeli ezala vraiment en intact ezala solide et relation ko pesa ndenge moko ezali le musoko ezala élargi même ti ba membre ya famille tant relation ezali malamu même ba membre ya famille bozana relation ko malamu ezala famille côté mwasi ezala famille pe côté mobali mais ce qui moi défaut ezali la relation bino mobali au moins ba anomalie ba kokota ba anomalie kota la ndenge wana entre mwasi na mobali ou bien entre ma famille à mwasi ti côté ma famille mobali c'est par là pas de mona ba contradiction comme bimana au moins les musiques comique o famille na ba benga kaka yo moko jamais ba benga ngai famille na yo jamais ba solo la ngai na ngai parce que ba mona ke donc na yana kaka komi et que kona ndako donc c'est pour cela que c'est que relation na yo ezandenge nini et puis relation les causes à rétablir kaka tout simplement ce qui va principe divin wana ya libala ezali bien maintenu ndenge tout to les bandeli kona disama o totangi na mokanda Ephésiens 5 verset 22 tine kuna na 33 alléluia amen troisième aspect ou troisième aspect sur va sur yango na baki ke c'est le carburant carburant de ngolo bali carburant yango de ezali o ba bengi comme bolingo donc moteur be koza la kitoko la voiture koza la kitoko nani châssis pesa kitoko mais ce carburant ezali te voiture o n'est pas immoté parce que carburant wana yango pesa ka énergie afin que voiture ba osala pa wana e ba ko déplacer eza pendenge moko e ko za la voiture ko za la kitoko voiture ko za la pe moteur za na pe chic eza na kitoko eza na problème moko te mais tant que carburant ka tango eza ko na kati te de voiture wana pe susu ba ko mema yango ore yango e mema bato mais yo senga ke ba mema yango ko même donc c'est pour dire que donc carburant wana ezali ko la sake ezali l'amour amour nini o esengeli yo zala nango envers mwasi na yo amour nini esengeli yo zala nango envers o ba bengi ke famille pe élargir les mususu ya tous les deux côtés na kati ya foyer donc nyonso be bisate oyo ba trois aspects oyo eza tellement vraiment très important na kati na yo oyo zali ko na biso na uto lobake na dwi image oyo ya foyer chrétien na tie yango na image ya une voiture na ibo kabulango en trois aspects premier aspect ezali na voiture eza na posa eza na châssis moko o bengi châssis ou bien ko benga carrosserie sengeli za kitoko carrosserie wana bref ngola c'est ba capacité naturelle donc ça dépend ndenge basaleli yango et puis na ngina sulelo ko mususu na kati na yango et koki ko zala peke moto na be na kati ya qualité ya châssis wana eza ça dépend niveau na niveau kuna be yango mona rappela mususu ndenge pe zali zala niveau par niveau eza mususu le mususu ali ke atanga mingi mususu atanga moyenne mususu pele mususu atanga te mais ça ne veut pas dire que yango ko changer à la châssis te asa toujours châssis donc ndenge tout mona voiture qui est la Mercedes et la Benz et la Mercedes et la Jaguar et la Porsche donc bango nous va bien on va tomber dans bango nini voiture et puis tout monde objectif bango nous ali nini et même donc ndenge moko surtout que le deuxième c'est le moteur ko ezali comme relation mutuelle donc ba relation wana elingo la sayete donc soki voiture on attend ndenge zo briller nango soki relation mala muzalité donc saloki fondé to bana ke kongo musala ya kokufa yango wana eza mutu ya mingi sengeni ke relation na biso ezala malamu yango to komona pe ndenge moko na mokande Ephésiens to sa to tangi tamba zo bela biso sirike Jésus Christ azali ko mutu ya lingomba donc eza na relation moko intime ezali wana entre Jésus pe lingomba amen eza relation moko intacte oyo ezali non brisé parce que c'est là yango zai ko faire ko alimenter yango zai ko faire que donc que tous les deux côtés baye ba ko tambula na bomoko wana yango zai ko faciliter tâche wana ke afin que harmonie wana ezala ndinga malamu relation wana ezali mutu emi et puis to ko subsala ora lo bindo lo bake carburant ezali amour yango to pesa comme énergie le temps wana zo pesa amour pa inaye ça veut dire nazo pesa ye makasi automatiquement pona ete ye azala soumis na o nga na koloba donc e bandi pa na ngai
ke ngana pesa ye amour pona ete ye akoma na facilité ya kokoma na niveau ya kozala soumis epai na ngai. Donc akozala kaka na facilité ya se soumettre epai na ngai e parce nga tolakisa amour ndenge moko ndeko na ngai. Donc biso soki lelo tobengami bana na Nzambe, donc ce n'est pas que parce que biso tolaki soumis liboso pa Nzambe, non. Soki biso tobengami bana na Nzambe, ce n'est pas parce que biso tozalaki obéissant liboso pa Nzambe, non. Mais tout le monde a dit c'est Nzambe na mta l'accès bolingo na vers biso. Est-ce que vous comprenez ce qu'on a dit? Donc Nzambe na mta l'accès bolingo na pa biso a dit Jésus a été en jeu et Jésus oya okufa ne cruz pona yona ngai. À partir ya wana sikoyo Jésus wana ndi totangi awa lobini nike finalement akufa ki pour l'église pour les la sans tache ni ride donc asala ki yango a préparer ki église a faciliter ki église a faire que l'église ça la nini église comme un niveau sur où se soumettre katera. Alléluia. Alingina lo moto moko ne sika o li bala za di principe moko divine o uti pa Nzambe. Alors comme uti ki pa Nzambe, Nzambe azali na capacité azali na nyonso o esengeli ete atia pona e faciliter marche ya yo na ngai e faciliter marche ya mobali na yo envers yo mwasi ya yo mwasi envers mobali na yo. C'est ainsi que baobenga bino comme foyer chrétien. C'est ainsi que baobenga bino comme un exemple. Donc ezali ko sala na makasi bo motote, ezali ko sala na mayela bo motote, ezali ko sala na ba système te, mais ezali ko sala par la grâce o ezali ke o Christ yemoko, grâce au Christ yemoko a sala ki déjà parce que ça kende na croix ya calvaire. Parce que ça kufa ki déjà pour na yona ngai. Et puis yango balobi awa ke Christ a kufa ki a servir comme exemple pour na yona ngai. Ndeko na ngai yo ozali ko landa ngai. Ozali responsable na ndako na yo, ozali ko ndima yango ke ozali mo chef na kati na ndako na yo. Mais quel niveau de responsabilité vous allez assumer dans ndako na yo et ndenge nini vous allez salir makambo kati na ndako na yo. Vous allez espérer toujours que ba se soumettre, va se soumettre, moi ça se soumettre kati na yo ou bien ozo ko lakisa bolingo wana ndenge ba lakisa biso à Christ. Yangwana conseil na biso d'aller mo kona lelo ete vraiment tikankolo asunga bino to comprendre sens péjoratif ya makambo oyo totangi na sika oyo de façon que esunga libara na yo, de façon que esunga libota na yo, de façon que esunga société oyo tozali. Ndeko na ngai Bible lobi yango biso clair na sika oyo. Paul asosonaki yango par inspiration divine alobi makambo mo mutu na sika oyo alobi ete Nzambe ayebaki biso pe asalaki ndenge na tindeki Jésus Christ aya ko servir comme exemple. Pourquoi ça a servi comme exemple? Parce que ndenge Christ a salaki na église, ndenge mobali sengela sala pa mwasi na ye, ndenge Christ a salaki na église, ndenge mwasi sengela azala soumis et pas ya mobali na ye. Mais avec exemple moko, donc tangible exemple moko zo monde ça m'a vraiment kati na Jésus Christ ye moko. Yango azali toujours o azali comme azala fondement pe tika ita azala fondement na libala na yo. Tiketo sala yango no ke comme ndeto mo na société o parce que la société o ba lobi boy o parce que la mode ezali boy o parce que singito zali la boy mais non yo bega mo na Nzambe vivre par ba principe biblique o Bible lobi na biso vivre pour na yango parce que libala o yo zali libala o zo betela tolo de mwasi o zo mona ke zali kitoko koleka mobali o zali ko mona ke zali kitoko koleka donc bosanganya yona yi ezali principe moko divine. Amen. Ezali principe moko ya monde oyo te, ezali principe moko ya bakoko te, ezali principe moko ya mode actualité, mais ezali principe divine. Yango esengeli to vendre to vivre selon le principe yango pour na to bénéficier gloire wana o Nzambe réservé pour na libala na ya yona ngai. Amen. Amen. Yango ezali comme moi exhortation tolinga ko fortifier moko pe mususu bino ba o bala na yo o na no balite ozoke na nzela ko bala e ko zala malamu oyeba yango pe o tia yango kati na misala wana ko mona ndenge ni Nzambe akosala makambo minene kati na libala no. Et na souhaiter yo o na no balite bonne marche et puis bonne chance lolenge moko na yo o bali soki ozana difficulté na kati ya foyer na yo bongisa zwa ba principe oyo litika ete Jésus azala comme fondement na kati ya libala na yo. Tia na première place bongo omona wapi o Nzambe osala na mikolo ya kati na libala na yo. Tupamboli bino pona yango kolo azwa lokumu na leebite soki mama so nga bakisa quelque chose pona yango kolo apambola bino. Apambola bino vraiment ezali malamu
ezali esengo ya kolanda pe koyoka babiloka boye ntango ezali kobima ekosala ke ede biso mpona tokoka kotambola pe kolinga moninga mosusu kokisa oyo ezali pose ya mobali obie mobali kolinga mwasi ezali malamu mingi etango bamessage oyo ezali koya tozali koyoka yango esukela biso kaka na koyoka te me totia yango ya pratique totia yango na pratique yango ekosala biso tozala baexemple parce que tozokomona lelo bana na biso bakoli tozokobalisa obie bana baza nano mike obie nano tobali te me biso baparent kati na biso harmonie ezali te etango harmonie ezali te etango bolingo ezali te enini oyo tolakisa pa ya bana na biso lobilobi yango tozomona lelo badivorce ezali ebele parce que tozali kotambola te ndenge Christ azali kolingela biso libala ya lelo ezali lisusu te ndenge Christ alingelaki yango bien ndenge alingeli yango ezala yango posa nzambe ezali obie posa ya message ya lelo eye ete tolamuka vraiment tolanda message oyo tolamusa mabala na biso totia oyo ezangaki kati na biso libala na biso totia Kristo azala fondation na nyonso epe tosala ndenge Kristo asali na conseil oyo apesi biso awa parce que maloba oyo eye mpona epesa biso endakisa ezali kaka mpo toyoka te me totia yango mpe en pratique bakoki kozwa kaka exemple kati na biso ntango bazomona biso tozali kotambola malamu ndenge Kristo alobi bakoki kozwa exemple kati na biso ntango bazokomona bafui yango ya bolingo ezali kati na biso yango tika nzambe asunga yo oyo yo olandi biso vraiment liloba oyo ya lelo eye mpona pamba te nzambe apambola biso. Alléluia, gloire à Dieu. Ningana bakisa quelque chose à souka ndenge na ute ko bana bandeli et ezali message moko to bandi yango lelo ko partager to ndo partager yango soko za le mituna toujours ko benga biso parasite pe au moins auto ko tia na place afin ko yeba ko poser ba question na bongo biso yeba ko répondre sur yango na kati na oyo to yutu ko yeko na mokona lelo ezali na partie mususu oyo to ko yambi ko kolanda après savoir kolanda oyo to yeba ko tsasi ko mususu kolandi oyo ezali ko former unité les vraies unités comment former les vraies unités unité oyo bengi unité moko solide comment former une unité moko solide na yebi ke unité na bino ezali déjà ndenge to te koloba beto ko koloba unité ezali na façon mingi unité oyo ezali na fondement ya Jésus ezali pe unité oyo ezali fondé ezali na likolo pe boye ezali ndenge Bible ezoloba biso na mukanda Matthieu kuna ezopesa ndakisa ya moto oyo atongaki ndako na ye kati na zelo donc atongaki Bible ezomala muka atongaki ndako me fondation ezalaki nini likolo la zelo na fondation oyo ezosengaka ezala vraiment na kati ya rock oyo bengi libanga mo kilo libanga mo makasi libanga ngo ezali image que Christ ye wana de yango na partie oyo to kende nango poko yeba ko kota la profondeur et puis les musiko ozala ke ozali na unité yango mais ezana ba défaillance mo boye ezali na ba moi ba ndeto ko lo ba ke moi ba bikatanezo kota kati na ibala yango ce que sengeli to sala nini comment faire poko yeba ko zonga na kati na unité oyo ezali solide yango na to ko yeba ko lo mikolo ko ya ko lo apambola bino tozali couple marai nde boyebi couple malaka mpova Manuel tozali na tovanda église moko sel et lumière di bombe donc église sel et lumière na kata bombe tozali toujours wana pona bino oyo ozali na question sur mariage oyo ozali na question sur oyo bengami liloba na nzambe na nzela ya kosunga bomoi na yo okoki kokota toujours contact ya yango na biso tokoyeba kopesa yano selon le Saint Esprit ndenge nini akoyeba kokambela biso mpona yango ndenge moko so olandi ba message oyo cliquez kota na kati ya YouTube na biso na site wana omona nyonso ndenge ezali na yebi ke ezali na esika oyo esengeli oyeba ko poser ba question na yo tokoyeba ko répondre à base ya sujet oyo tolobeli ekozala mpe malamu mingi na kosenga bino ndeko na frère et sœur soko opose biso question poser biso ba question selon oyo biso tolobeli na esika oyo donc ça veut dire que petit exemple ko kozula biso ba question te oyo ezali libanda sujet biso tolobeli parce que tozali concentré na sujet oyo tokopesela mpe bijano selon oyo biso tolobi na esika oyo lem so comprendre yango malamu te yango wana tika ete nkolo apambola bino yamba yango na kombo na Yesu amen.